Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Congo Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Brazzaville oye! Ewuno e! Embazi e! Bilongo biakolo e! Eyangalala! Esengo be esengo te! Kiese voka kiese koi! Tsai voka tsai koi! Tubakidi kwetu eh? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Elamusi biso na makambo ebele. Na ekeke ya liboso tolongaka te, ekeke ya mibale mpe tolongaki te, ya misato tolongaki te. Ya mine tokolonga mpe tokolonga te. Ya mine wapi yango? Oyo tozali hein? Surtout loposo mwindo tozaki koyeba te. Nzambe moto ya liboso asalaki nani? Moto mwindo hein? Yango tozalaka na etumbu mpo tobebisaka biloko nyonso eza na jardin d'Eden. Bolia me oyo mbuma oyo bolia te. Toliaka bie toliaka yango te. Yango tokoma na mpasi hein? Tomoni ke Mutu soki basundoli ye elakisi ke aza na valeur te lokola biso eh. Kasi ye alobi na quatrième génération nako récupérer bino. Nde yango tozali baninga bakotaki na Egypte Wana libota ya Jacob baye kobima esika balobi Josue alobaki tokolonga. Balongaki mpe balongaki te. Nkolo Yesu aye abotami. Bamosusu bakoti, me bamosusu bakoti te. Nakotindela bango mosungi, akoya kokotisa bango. Mosungi yango nani ye? Yango asalaki 30 ans na boloko. Pasi ya moto mwindo esila. Ntango mpe aye alobi yango. Alobi na biso bosala l'école. Misala oyo bamindele basalaka bino mpe bokosala yango. Lelo tozosala bie tozosala te. Ah. Elakisi ke awa mpe na Afrique bisika nyonso leta azali totosa Nzambe si alobaki ke pasi na biso ekosila. Na 21 mituna ya ba mindele ezalaki mingi. Tondimi likambo na yo, yo Kimbangu, kasi oza na mbongo te. Okotonga lingomba na, na nini? Ye alobaki nini? Mbongo na ye, bato na ye. Ya solo, toza kotonga lingomba na mbongo na biso moko. Yango Papa Diangienda alobaki ete tosala retraite. Tosalaka retraite, mabondeli wana Nzambe ayokaka biso. Tosengaka kimia, tosengaka bozwi, tosengaka mpe misala. Lingomba ezali komonana. Papa Mfumu Longo, Papa Diangienda atambolaki mokili mobimba, na Afrique mpe na bamboka, na ba centre, capitale, bisika nyonso ye atambolaki koteya biso, kolakisa biso makambo ya kitoko. Banzela nde tozo kolanda yango oyo. Toyoki ye, hein? Kuna na Kunzula alobaki makambo bie alobaki te. Alakisi makambo mingi. Biso toyebiki ndenge Joshua alobaki nini bakolonga biso pe ndenge nini? Oyo eza ya pamba te. Nzambe ndenge alobaki ako récupérer programme monene eza kozela biso oyo ezali ke pe loposo mwindu esengo ekozala pe ezali deja. Toyokani hein? Tina ya mateyi bapesi biso ndenge nalobaka mikolo nyonso. Isaac ntango abotamaki na chaîne na kingo ezwi esika nyonso na Egypte basalaka makambo moko ya makasi ya kitoko ezosalisa mokili. Awa bana Turquie makambo ya kitoko eza kuna ezosalisa mpe mokili. Nzambe nyonso Nkolo Yesu atambola bisika oyo ezalaki ke bisengo mpe ezali ekozala. Tata Kimbangu mpe atambolaki. Ye moto aza na prison me bazomona ye bisika nyonso. Toye komona mpe papa atambolaki. Alakisi biso ba place oyo ezali ke tosalela yango. Bino bolobi makambo ebandaka wapi? Na Brazzaville, hein? Ba séjour na biso ezali bien, makambo nyonso ezali bien. Mikolo ekomi ya kotanga. Etikali combien de jours? 2 jours, hein? Tosimba likambo wana. Ndenge ba papa balobaki ete retraite wana eza ya pamba te, tomikitisa, tomonani ba volontaire, mbongo na biso moko ezosala misala, esengo nde yango wana. Ndenge ebandaki na Egypte na bana ya Israël, ndenge mpe tozolanda makambo batata batikelaki biso. Bolingo, mibeko, misala. Moke tozalaki nango yango wana tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Kimbangizi moye maboko mabetama makasi munazola kwangese ye mwane tata mwanda vela bika twatonda nsikulusuza sedietu tata mwanda vela mkumbu tazavelela mkumbu ase ye mwana ye tata mwanda vela. Le 6 avril kwa faki esedi yetu tata mwanda velas kafokola sa.